chaîne qui vous édifie. Seigneur, na 5 continents. Na tindeli bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masia Nazarete. Bula oyo eza mbula ya nkembwa Nzambe. Ndengo vandi wana yeba ke mbula oyo eza mbula ya gloire Nzambe kotalisa malikolo bomo na yo. Yango bien aimé moma na biso ekoki. Bien aimé na lina taliso eloko moko. Na tao to bandaki na 2022. Tozaki na nta ya komikotisa na intercession te parce que tozaki concentré na présence à Nzambe po toluyoka Nzambe azoloba nini po na mbula 2022. Nzambe alobi mbula 2022 bien aimé kozela gloire à Nzambe libanda te. Gloire à Nzambe ezande na kati ya présence ya Yesu Masia na nzela losambo na kotanga liloba na Nzambe. Alobi libanda kolela eza makasi bien aimé. Mi pepeza makasi alobi yebisa bana na Nzambe bakolonga kembo na Nzambe za likolo na bango babange loko te me bazala na presence na Nzambe na nzela losambo na nzela kotambola na kobanga Nzambe na nzela kotanga liloba na Nzambe pe kokokisa mibeko na ye. Amen, eh? Amen. Yango biene memo moma na biso ekoki oyo wapi tosanganaka tous les 5 continents poto bondela totele mela misala ya mwini satan na kati na 5 kontinan. Bible ezoloba molili eko umela tamu kete. Yango poto kimisa molili esengeli to sangane longo. Bana ya kontinan ya Afrique. Bonsoir a tousse. Bana kontinan d'Amérique. Bonsoir, bonsoir. Bana kontinan d'Asie. Bonsoir, bonsoir. Bana kontinan d'Europe. Bonsoir a tous. Bana continent d'Amérique, bonsoir! Si comme on conduit Yesu, à Pambo la biso. Amen. So bandi moment la biso à le Sam. Ou maman, Yahweh, solo Yesu.
Parlez dans Psaume 150, verset 6. Bible zo senga, lino ba nzambe zo loba. Mutu nyonso azwa mina pema, akumisa nzambe. Amen. Yaya, pema ozana ngo, na zoe biso ke zana batu bazo luke lango. Bazo pese lango mbongo. 2022, o badi mwa janvier, ti mwa février. Bien aimé nzamba kutani na yo. Nzamba bateli yo. Abundelo bitumba. Ozaka kana nyongo akotongo na nzambe. Amen. Ozana nyongo akukumisa ye. Yaya kozanga malobate. Bimisa bana bimisa baboti bo bimana bashamba to sangana elongo na basalona biso to bukumisa nzambe atayo mutozo makina musala atoza laki wapi na moma oy zonga na, na mabolongo yekola ka kofuka mela nzambe kofuta banyongo o bakoko base basakuba bapesa moma ya kogumba mela bikeko yo gumba mela kanzambe balobi mabolongo nyoso efuka mela yi yango tozo fuka mende toza ba ya fuka mabolo tozo banda ko ebi ko ebi sanzambe maloba tozo pesa ye merci abongina nkembo tobonde ni na kombo ya yo yo ko ni na yo yo ko ni na yo Bien-aimé, tozo kende ko senga mawana nzambe. Mawana yo Yahweh, mawana yo, mawana yo Yahweh, mawana yo, mawana yo Mawana yo, Mawana yo, Mawana yo.
monisa Yahweh, mi monisa, mi monisa Yahweh, mi monisa, mi monisa. Nayo kayo, nayo kayo Yahweh, nayo kayo, nayo kayo Yesweh, nayo kayo. Oh, golu nayo Yahweh, golu nayo, golu nayo Yahweh, golu nayo, golu nayo. Corona biso likolo 5 continents likolo mboka na biso Congo likolo mabota na biso bien aimé zambalo bi aza miséricordie aza riche en bonté là la colère alobi azo se repentir na nyonso ezalaki lokola mabe soki bato basali mabe okiti osengi bolimbisi nzamba tiki yango alimbisi parce que aza nzamba mawa yango na butu ya lelo yaya kokanga motema te bible elobi mbeba nde yango esalaka ekabola biso na nzambe masumu nde ezotya biso mosika na nzambe yango na butu ya lelo tala likambo na yo lolenge otambusaki mpo mono liboso ya nzambe mikitisa na presence na ye ye akotombola yo tobonde na kombo na yesu yawe tole biso mawano na tongo na lelo yawe mawano yawe senya epesamela mokola mongo oyo opesengola kobika mokola lelo opesengola kobika lelo sanya mawano yaso bakisanga ya mabota yona mpala mayo Oh,
Asomba biso na makila pamba pamba te mais na makila mutuya sans précieux yango bien aimé tozo senga makila na Yesu weza na makopia kolongola botutuana likolo na biso esopa na likolo a 5 continents likolo mabota na biso likolo bakonzi ya bamboka nyonso likolo ya mboka na biso Congo tobonge na Congo na Yesu éternel notre père tu puisses faire à Dieu le sang de Jésus Yahweh Seigneur s'attache à celui de notre péché Yahweh Alléluia.
La Bible dit,
Abatela ya mo,
te la kongo. Soka si po si mo di bana ma boko na yesu ye mo kongo. Aba te la ya mo. Soka si kongo na kito na ma boko na yesu ye mo kongo kongo. Aba te la kongo. Soka si po si mo di bana ma boko na yesu ye mo kongo kongo. Aba te la ya mo. Soka si kongo na kito na ma boko na yesu. Tous les cinq continents à ma boko na Zambie. Nzambo ya mona kamonda nti. Ayedi kolela ya bana na Zambie. Yaya, tozalaki na mabondeli. To se concentra ki pona ko bandane 2022 elongo na Yesu. Bien aimé Nzamba zotali sabiso kolela ya batu. Eyo kami epai na Nzambe. Mokile zole la souffrance ne kimingi na mboka bien aimé. Monde mobimba ezana kati ya lamentation. Yaya, ndengo fukami, bonde la pona mboka. Parce que lipambo na biso ezana mondo. Boyo bonga bien aimé sengeli monde mobimbeza na kimia. Ozana posa ko voyager. Mais ceux qui sikoyo ndenge ko covid et telemi boy. Ceux qui balobi banzele kanga mais ok ndenge ni. Yango moni esengeli to la ta souci ko bonde la pona monde entier. Pota monde entier ezana kimia. Biso pe to ezana kimia. To bonde la pona monde entier. Je suis
Que tu es dans le nom de Jésus, par ta main pour nous. Embola lobo konayo Yahweh. Embola lobo konayo Yahweh. Oh, embola lobo konayo Papa. Embalo Yahweh. Embalo Yahweh. Embalo Yesu atembola loboko na likolo ba malade nyoso. Ya ya bonde la pona mutu nyoso azwa mina. Hôpital, bipagno soazali, lobo kwanzambe, ezamu kusete, yesu babenge le bon samaritain, a s'en charger na bande konyonso, o bazana kaya maladi, bazoko kakobika te, peut-être maladi ezamu lili, ba ope bazana maladi, e simba min, e simi nzoto me, misolo ezate, zamba pesa bango makoki, bakende ba peme na mula, na bati la togonje na kongo na yon. Yawe, yon sembo la lobo kwa yon, yon sembo la lobo kwa yon, yon sembo la lobo kwa yon, yon sembo la lobo Je suis un peu comme ça. Oh, bazana mabongisi ya malamu we uti na nzambe pona kusunga Kongo. Nzambe wana kutana na bango, nzamba suteni, nzamba bate na nzamba longi satogonde na kombo na Yesu. Pire que les cas autres, on a dit. Il y a un bien aimé, tu as dit,
Délivrance à Congo est si même dans ma boîte en Zambie et Moko. Zamba Télémabou de la Congo a délivré Congo dans nos soins à l'eau pour projet à ma baie. Au Satan, nous avons eu le colo à Congo. Bien aimé, ceux qui nous ont les attes, c'est que nous avons eu le foufi. Amen. Yangos au Senga et Panzambe, au Abou de la Congo, à Téléma, à Abou de la Congo, à Pessa Congo, Kimia, Nao, nous sommes à Kanyez à la Passe, Togon de la Congo. Je suis un peu plus de temps. Monde à ténèbres. Pambola mama mwasi na yo, pambola bana boboti,
Pamola liboto ozobatela. Pamola tobonde la kombo ya Yesu. Yawe tsamba ndo kula programme 2022 oyo. Pamu ndi andiko. Akati na bana na. Bena dumo. Kina na musala la. Kina na kupala. Kina na kupala. Kina na kupala. Pamu ndi la kombo ya Yesu. Pamu na mtaka ya kombo ya Yesu. Pamu ndi la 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 Nzamba batela yo akamata motema na yo abatela yo na makambu nyonso ezali ya mabe o epesa kalokumu epai na nzambe te ozala mutu akotosa nzambe kotosa liloba na nzambe pe kotambola na kobanga e parce que kobanga na nzambe ezali ebandeli ya mayele tobondeli Éternel Dieu merci. To pamoli susu présence na yo kati na biso kati na mabota kati na bikolo nyoso parce que bible lobi soki nzamba ko batela te yawe seigneur mokili ube kolo ube mboka oya ko mibatela ko sala busala ya pamba soki nzambe akopambola te bien aimé oya ko lukali pamoli na lolenge na ye eza pamba yango seigneur to moni père éternel notre dieu tongola lelo pokona lelo butuna lelo yango to recommander père éternel mokili mobimba to recommande mabota nyonso, to recommande minoko nyonso, ma tribu nyonso, ma race nyonso, tous les quatre coins du monde, Père éternel, toutes les extrémités de la terre, entre tes mains, Seigneur Père éternel saint. Tika te bolamu na yo Yahweh, na 2022, et siliko kitela, bana na yo. Seigneur, et siliko kitela, mabota nyonso, minoko nyonso. Tika te bolamu na yo Père éternel, notre Dieu. Yahweh, siliko pesa me la moko na moko na 2022, oi. Père éternel, lika, ezay na katra ba nyonso. Batale liyo. Lokola to tomboli Père éternel mingongo na biso. Lokola Yahweh to tomboli mitema na biso epai na yo. Yo lobi Yahweh ato kana ki Seigneur te kana na yo ekita. Mais soki Père éternel bana na yo ba sengi mawa na yo. Nzambe kolongola kanda. Yahweh Seigneur bisika kanda. O Christ Père éternel notre Dieu. Ezali bolingo.
PS5. On y met maintenant 2022 au père Tchaknel. Aussi, il y a la Kanda, il y a ma botte à Nios. Attends, on va tambour qui n'a pas de sincérité. Attends, on va mettre tambour qui n'a pas de bango. Ba sala qui n'a pas posé la bango, ma cancine à bango. Mais le col à te 5 mawano yawe. La terre 2022 RDC, Penaïbe était une boule à Oyo, et Zamboula Makamala. Tika était père à Bolingola Yokita, Nikona Bananayo, Nikona Bassaïnayo, et Nikona Peuple Nayo. Donc on a tous 6 mamies dans le sable, tous en Azera Kundimaï, tous Siko Yoka, tous Siko Yanola, tous Siko Tal, Sabiso Père à Terre, aux Ali Kembope, on est dans le cadre de la Bambolamis. Donc merci au poète Sali Aminene, Tika était comme le Zolo Komo, la Komo Nesumasé Nazarete. Amen.